Elongi ezali na face ya Bamongole, yo mo oyebi yango. Oh, ya solo. Si abwaki epai ya Mbuta Likasu, tala lelo papa Bengi Vespa eyoka, yo oyebaka ntango bazwi ye pa président Werrason, azoteka pétrole na Mariano, bacamarade ne baza te, aki makasi na pétrole, akobwaka mpena boye, tan azwi yango sikoyo na gauche, eza comprendre, eyosaki aye pa président Werrason, akomi ndenge Selo akomi poto epana, ekomi mbala moko Selo. Donc oya epa président Werrason, babandi osalelo passeport, babokende so bapoto, omibengi papa lupango epai ya Werrason, osombi bampango epai Wera, omibengi papa mapasa, obotika na Wenge, poto epa na yo ekomi lokola wewa. Mais tellement mutu oso omoni ke aza ingrat, atika eza ingrat, yo ete Sele wabwaka cri moko: "Ngai oyo mwana nganye, ngai oyo mwana Werrason, nazali Sele yo, nakotikala Sele yo. Bino moko boyebi, bazala na Wenge, bakoma kotepatepa mpo bazanga patience mpo na biso na Werrason 100 ans moto na ntinda kobwaka." Bango bafingaka Werrason o te, Wera mabe boye na boye boye, basala bokese ti. Pourquoi bino bosala bokese, bobetaka lisolo ya kala, bobeta lisolo ya lelo na bokese na bino? Mais zwa sikoyo exemple, tala bato yango tu bafinga président Werrason, tala vie na bango, bango tu babime pa président Werrason na bamapango zompane. Oyebi ti, oyebi diaki Sele oyo na Maison Mère, bongo Ferre Gola? Aza deya lopango. Lupango, Bill Clinton? Exact, ndenge moko. Nani, Héritier? Kaluji. Te, tosolana non, osisanga idée, naosola na Lacoste lupango. Sikoyo bango bafinga président Werrason, basala bokese, tangelanga misie na bango nini na longwa longwa na lupango. Tutu Kaluji asala disque, ata membre ya famille na bango aboya kondima kozwa ata CD. Ye moko nde ayoka yango, nde azwa na studio, akio tiango na sambe. Orchestre ya pasi ya ti batanga bakoma oyo yo mo ozomona basali baorchestre esimba te. Yo te, Tutu Kaluji akoma kosambela. Oh, mon frère. Okoma frère, oyebi yango esimbi te, ntina ndenge aye ozonga epa papa chéri, angi sikoyo anoflatter papa chéri ndenge azongi. Mais papa chéri ayebi ke c'est un infiltré. Soki Werrason apanza orchestre na bino oyo, oyebi ke apanza Wenge, bolongwa bino tu, botika Werrason asouffrir, bokenda bino tu 17 personnes ya BCBG mobimba, bopanza na ndenge nini? Wera ayaki so opanza orchestre wana. Saluer baoyo basoutenaka Chandrack le Mignon de près ou de loin, balobi financièrement, moralement, neti ba Avalo Pindi Tour d'Europe, papa na Gigli na Aliros. Avalo Pindi Tour d'Europe, papa na Gigli na Aliros, le général Def Defao, le général Def Defao Jene Jene, napesi yo bambote ebele mpenza. Alain Chandou, mon ami de tous les temps, Staeli Boys, garçon chinois Dani Chandou, garçon chinois Dani Chandou, Berveli Kemi, Merva Boutique, Merva Boutique, balobi Merva Boutique nde makambo. Soki oza na mposa elamba, ocontacter les Mignons mpo okutana na Merva Boutique. Comme je vous avais dit, je reçois pour vous Papi les Princes. J'aimerais un peu vous présenter mon invité aujourd'hui, à qui je dis bonjour, bonjour, bonjour les princes. Ouais, bonjour, yanga ndeko, bonjour na bafanatique tout baotala biso na monde entier. Donc merci encore une fois ndenge vraiment oyo ko surprendre nga awa na kati ya base na nga. Donc vraiment c'est un plaisir à trop na Rosa Lengrata banda parole sans pourtant na remercier mon boss wazolanda biso en direct à Palais Werransonic, le big boss Werranson, le roi de la forêt, papa na Exaucé Ngama, papa na Gladi Ngama, motema mama pasteur mama Sideji Mampata. En tout cas, bambote makasi. Merci. Le prince, je pense que santé eza bien. Ouais, santé pepère. Donc dimanche ezalaki événement du siècle, ezalaki tozongisi su Bilenga ville. Talaka depuis tobanda ba basilique na nde le roi d'Afora kata histoire ville, bato bango mai kodéclarer bayi na besoin bazongela ville, parce que bato ebele omona baya awa bazalaka na sentiment efalaki baya bakosa ya Werrason le roi d'Afrique. Towana basénateur baye awa, towana baambassadeur baza awa, baza na besoin ya conseil ya Werrason. Mais Wera obeta mokolo nini? Wera obeta mokolo nini? Nde bajugeaki to bayoki ke le roi de la forêt awuti kosigne contrat moko na restaurant ya monene ya mama Rosa, eza juste na place des évolués, na place des évolués na Gombe. Donc eza restaurant ya mama na biso aza chinoise. Abino président Werrason, bandeko na biso nyonso tu ya bachinois baya awa, baa na besoin ke faut bando beta awa. Yango moi bapesa biso place ya dimanche, ezalaki événement du siècle. Omoni baprésident Betuka Ngamba bauti Bangola, baye uniquement concert. Omoni mpenza do eyindaki, bahonorable Paul Bindu. Musambana bazalaki vraiment, conseil elekaki kitoko. Misia to azalaki wana, se retrouve epakolama ezali makasi. Donc na miniti soki kutu misai na nyongono okeka wabeta tout afuto mbala moko. Donc c'est-à-dire vraiment c'était bien passé. Donc nde toza awa, tout à l'heure là tokokabwana na yo na okende direction mama wala samba pour le ezali ya mardi, eza répétition coulisse comme d'hab. Toyaka chaque mardi, mercredi, jeudi toza na zamba player. Mardi ezalaka en coulisse. En coulisse, le roi de la forêt apesaka chance na bana basi, et puis apesa esu chance na bagroupe nyonso to esoutenaka Wenge Musica Maison Mère na niveau ya ba WhatsApp, Donc à commencer par les chanceliers de Werrason oyo eza dirigé par ya Dr Ige Malongi. Toza na ba les vrais werrasonistes, omona baprésident Ride Tuka, toza na ba les fidèles de Werrason, toza na ba les intimes de Werrason, toza na ba 100% Werrason, toza na ba lenzoi de Werrason, toza na bakomba. Donc baza vraiment ebele, omona baprésident Dada Muzinga, barosi mosusu. Mais mercredi, jeudi nde eza répétition populaire. Wana ezalaka répétition mwa le roi d'Afrique apesaka su chance ya kosola na public na ye. Wana eza peut-être omona kandi tusevo auti pareil, ye aza na besoin a savourer musique, donc aoyei pa Werrason le roi d'Afrique. Mais kala trop te, déjà bafani na biso to Awenge Musica Maison Mère, formidable elambami déjà. Formidable. Formidable elambami oyo bwanda kozela. Wana eza bonus ya 7 jours de la semaine. Donc bafani ya Werrason le roi de la forêt balelaki makasi epa président na baWerrason babi en tout cas 7 jours de la semaine ndenge ebetami nde toyambi yango. Prise toza na besoin eloko moko ya bafeti yango. Président Werrason tema ayokaka bafani na ye. Ye vraiment na bafani na baswanaka te. Ye fani so alobi fo ayoka yango. Alobi bon, cadeau apesa bango awa eza bonus oyo tobengi formidable. Na formidable toza na trois génériques. Toza na parking, toza na formidable, toza na taxi jaune. Wana bose retrouver Diego, bose retrouver Goldberg, bokomona ba Jamaïque. Et puis toza na deux chansons mo oyo le roi d'Afrique apesi chance encore une fois na fidèle de fidèle babi Café Room, babi ye baobengi mikolo Aigle. Et puis apesi su chance na combattant ya makasi ya Wenge oyo babengi Nicodème. Sikoyo na deux chansons wana nde le roi d'Afrique apesi chance na bamusicien nyonso tu oyo tozwi ya sika, banouveau recrue, bakotia sikoyo bavocal po afula bango, parce que passion na ye papa Boboto oyebi kafula bato ebele. Bon, na baoyo baboya eza te ke ko baboye fo akangela baoyo baza na kati ya ndako kofula bango. Yango bon, teme eza passion na efa fula bango nde bavie na nga lipasa na couloir ya tekele na lemba balingaka da efa fula bango. Voilà, merci beaucoup Papi le Prince. Directement, tokota maman na kati ya maman na likambo penza oyo ememi ngai epa na yo, ba actualité ezobima du jour au lendemain. Problème nini ezoleka entre Celeo na leader na ye Werrason oyo asala ye aza lelo? Tomoni Celeo akoma oleka na bamédia, alobaki akomanke Wera, akomanke bana Wera. Toyebi te problème nini mpenza ezosuscite baguerre wana nyonso. Ndeko nanga, est ce que mpena yo motalaka gaz oyebi ke Celeo bana problème wana, président nanga Werrason bakozala na problème? Mais mpo ani azoleka na TV, na média, alobaki akomanke Wera, akomanke bana Wera? Kasi eza déjà éducation wana ezolakisa kede ya Celeo. Bino mo bomoni ezolakisa mpena bato bayebi esika président Werrason azwa ye na ndenge esi akomisa ye. Mais so ye akoma olobaki ye akomanke président Werrason, c'est regrettable d'ailleurs. Celeo na yo opesa raison, ndeko ne juste ovanda matanga bayesanga Celeo bakanga ye ndoki na âge ya 12 ans, alias 7 voisins. Eza comprendre moni lelo bamusicien barata bakóma na vie na bango. Mwa ntango tozalaka na vie, fo na biso eloko moko boye, tozala epa bato me toyeba kobomba vie na biso. Redi Amisi alobaka na suka bakotuna yo: est ce que obombaki te? Ozompane rendez-vous na kitata. Lelo oza jeune fille, omoi bulenge na yo jo mwa akobenga bafille mosusu baza awa, azalaka appel aye peut-être na couloir, jo osomba ntaba, jo osomba bia, babaye suka fille makei aota elenge na ye. Lobi nango ta kope eya te, esimba te. Mais eza na basi kuta kitoko ya kitoko lokola bamama na biso bacécile na couloir ya tekele, babi grande dame aza na staff net, atali kitoko nete ma azoluka moni nde esika tovanda pa mama Cécile azoluka na, donc aotala lobi na ye. Mais ere oyo baningane mosusu ya basi bazoluka jo mwa abenge mpo bavanda esika moko boye, amela mwa eloko, mais ye atali kitoko nete abi il faut naluka zompane. Sikoyo lobi nango ntango mama Cécile akotonga baimmeuble oyo asali boye na boye, sikoyo yo moto ozalaki pembeni na ye, okomi olobaki ete ye moto asali mabe. Omoni kozala pembeni na mutu, omoni président Werrason aza mutu moko oyo so oza epa na il faut ozwa eloko. Basele yo ezalaki motema mabe de naissance ya vie na bango, ozo comprendre? Omoni, soki olandi se leo vi na ye, bana poto monde atie, botala nga, nayebi ke babasi mankinga na botala nga, bakandi tusebo botala nga, baya wili penzeme botala nga, bavie Bob Kinzo botala nga. Omoni, biso ntango tozalaka, toutaka d'abord na bafamille na biso. Na vie, babi reconnaître la valeur de l'autre eza arme libéra. Na vie, moto asaleli yo mwa bolamu, il faut koyeba kopesa ye valeur wana. Nga ndenge oyoyambanga, oyoyambanga, est oyebi koma mama na nga? Non. Oyambanga mpo na mama na nga te, mpo na mwana na nga te, mpo na yana obike nake koyamba Papi le Prince ya Werrason, les bar eyebi zompane. Donc c'est-à-dire quoi? Basele yo, yo tala sele yo epa Dikerod, nasalaka nyonso, mama na bana boyaka nga mpo na nini? Tala face asele yo, ata pese babomi na lipapa, kozala bongo, elongi ezali na face ya Bamongole, yo mo oyebi yango. Oh, ya solo. Si abwaki epai ya mbuta likasu, tala lelo papa bengi Vespa eyoka, yo oyebaka ye. Ntango bazwi ye pa président Werrason, azoteka pétrole na Mariano, bacamarade ne baza te, aki makasi na pétrole, akobwaka mpena boye, tan azwi yango sikoyo na gauche, eza comprendre, eyosaki aye pa président Werrason, akomi ndenge selo akomi poto epana, ekomi mbala moko selo. Donc oya epa président Werrason, babandi osala passeport, bamokendi so bapoto, omibengi papa lupango epai ya Werrason, osomi bampango epai Wera, omibengi papa mapasa, obotika na we na Wenge, poto epai na yo ekomi lokola wewa. Mais tellement mutu oso omoni ke aza ingrat, atika aza ingrat, yo ete sele babwaka cri moko, ngai oyo mwana nganye, ngai oyo mwana Werrason, nazali sele yo, nakotikala sele yo. Bino moko boyebi, bazala na Wenge, bakoma kotepatepa mpo bazanga patience mpo na biso na Werrason 100 ans tomoto natinda kobwaka. So lelo nga boya yango, bana poto, omoni ntango ayebisa bino, bokomprenaka sikoyo ke bana yango baza benga kanda, azoboya président na ye Wera oyo asali papa oyo abimisi ye, ndenge aboya bino bato bokabelaki mwa jean, mwa basket, mwa basket. Wana opekisa bato bakabela. Te, nazoyebisa ye aoboya bango parce que aye ingrat. Omoni te ke mutu mo malédiction totale, ntina basi baolinga esu te, baboya ye. Oh. Boyebi te, mama mpasi abenga na ye. Ye mo ayebi histoire, babenga na ye. Explique biso na. C'est-à-dire ke omona na mwasi ezosimba te, bazolingo te, aza jaloux vini, atambolaka ata so otuni bato apo atambolaka kaka na nkombo ya bato, donc aza jaloux na vie na ye. Président Werrason afaçonne ye, akomisi ye sele yo, mais alongwa Wenge ti asalaki danger. Omoni orchestre ya pasi ya bango, bafingaka Werrason oyo te, Wera mabe boye na boye boye, basala baorchestre ti. Pourquoi bino bosala bokese, bobetaka lisolo ya kala, bobeta lisolo ya lelo na bokese na bino? Mais zwa sikoyo exemple, tala bato yango tu bafinga président Werrason, tala vie na bango, bango tu babime pa président Werrason na bamapango zompane. Oyebi ti, oyebi diaki sele yo na maison mère bongo Ferre Gola. Aza deya lopango. Lupango Bill Clinton. Exact, ndenge moko. Nani, Hérité. Kaluji. Te, tosolaka non, osisa ngai idée, nasola na Lacoste lupango. Sikoyo bango bafinga président Werrason, basala bokese, tangelanga musicien na bango nini alongwa na lupango. Ouais, journaliste, c'est bon. Tout ça, napesa yo exemple. Bango tu balongwa na mapango. Batamwa bakaka danger, boyebi. Yo yebisanga musicien ya orchestre na bango moko oyo nde basala ba orchestre oyo balongwa na lupango. Le Prince wana déjà bato nyonso balanda biso. Bon, c'est-à-dire, yo to na kokende nga na musika na sola na yo, moto tuna nga question ya nani eseli yo ti yo te. Ngo changer pona. Te, na changer te. Kaya na sola na yo. Donc c'est-à-dire omoni mama oloba eza jalousie. Omoni bango vie na bango ekoma tellement basila kala. Yo oyebi bien ke ye moto akobeta biso asila, bakóma sikoyo kozonga mpo bazwa base. Bino sikoyo, bino bajournaliste ya mitema mabe na bino mpe, mpo nayesa bino, bosala bamission na bino ya bainternet mpo bozwa base, bolinga kocréer eloko yango. Moi bamission wana balandi base na bino mpo bayoka ye lisu na vie, il faut aloba komba Wera mabe. Oyo eza base te, oyo eza mosala nyonso tosala yango, ofutela nga makambo ebele, efutela. Te, bona babase tomona malamu, bato balongola bamitaka na bango, tomona mona bamitaka awa mpo na base. Mais eza ya bamusicien. Mais kasi te, non, yo nayebisa yo, balongola bamitakala, ozo comprendre, tomona yango na bainternet oyo. Est ce que oyeba ke boza parmi bato oyo mpe lelo internet, toloba yo te, naloba yo te, naloba bino, bato baye kobebisa lisusu mosala oyo. Eza internet naoloba yo te. Moi, je pense que oyo eza boulot moko noble oyo bato balandaka biso, parce que biso tosala mosala na biso. Mais sikoyo, il y a des gens, nalobi boye te, non, bato, il y a des gens oyo basalaka baémission internet. Yebisa ngai, depo banda na Kisasa, biso olekaka chaque dimanche na TV. Esomona émission nini naleki pa Mami Lela, naleki pa Joka, naleki émission nini oyo biso toya kobeta bamasolo, toya koloba makambo information? Sikoyo baninga na bino internet, epa na bango mpo batala émission na bango, ngai akosolola na boye, nasoli na répondre sele yo, yoki okoma nkombo ya Papa Chéri. Ah, ebanda ndenge Eza bongo. Ebanda ndenge nini? Biso Afrika elengi. Yana baninga na bino, batitre ya lukuta, après balandeli mpo azwa bese na ye, ase créer makambo ya lukuta, alingi kaka buzoba. Donc c'est-à-dire yango wana bamusicien mosusu, tous les musiciens basila, balanda nde bino. Il faut bapesaka bino chance. Bango nyonso tu basila, il faut bapesaka bino chance, parce que omoni Mbuta Likasu asala orchestre abi azo recruter tous les musiciens basila. Sele oyo kende ezongi epa Mbuta Likasu, eza normal. C'est-à-dire baza ndeni, quand basila, bakóma kaka ifo na ya nafinga po eza Werrason, mpo so nafingi po eza Werrason, bato bakolanda nga. So bino mo batete, fo besa bango kete c'est effectivement que président Werrason aza leader ya Congo mobimba, mpo ye so batangi nkombo na ye na net te, ekosimba te. Mais internet eza vaste. Akozwa telefone, asali video, alobi ba n'importe quoi, wana ya biso bajournaliste te. Te, oyo ya ye eza journaliste. Otalaki émission yango, totunanga te, ezalaki te atie video. Te, nalobi te ke eza wana asalaki na bi mosusu, ezalaka asalaka bavideo mosusu, basalaka babiloko na bango. Il faut pas rejeter la faute biso, parce que biso tosala mosala na biso. Yo te, nalobi boye, y a un groupe de personnes oyo ekoki kosalir mpe mosala na bino. Exactement. Eza yo te, ntango batiaka majorité. Ata na internet te, ata mpe na média na biso awa, bato mpe basalaka nango mpe autrement ezali. Ya biso awa na média awa, en tout cas eza vraiment, est ce que oyebaki bino bato, oyebi un journaliste aza mutu oyo ayaka kozwa nde oyo oyambanga, kopose nga question, ngai na répondre mpo na public etala biso, eyoka actualité. Mais lelo bino na internet boyeba, yebi ke journaliste oyo aza ya mutu. Ok, journaliste akozala ya mutu te, journaliste azalaka indépendant. Mais bino boye na eloko moko na internet ke journaliste oyo aza ya musicien oyo, esalama wapi? Déontologie journalistique eza te. Bon, le prince, on a bien expliqué déontologie journalistique, automatiquement nazonga kaka na raison mpo tokota na makambo. Te, déontologie journalistique ezoloba na biso jamais ke journaliste akozala privé ya mutu. Tu peux avoir des sentiments, non, mais eza caché. Comme tu fais la journalisme, eza mutu moko oyo faut yo oza okoyamba nga, okoyamba Sankara, oyambi Pi Roger, oyambi Sediko, oyambi Obino Mindibu, okoyamba epai ya papa na biso Fabrigas, okoyamba epai ya papa na biso Deplique. Ozo comprendre, tu es libre ya koyamba bato nyonso. Tozalaka na ligne éditoriale, tozalaka na ligne éditoriale. Ligne éditoriale nde indikaka biso na kati ya chaîne. Yango wana eza parmi déontologie na biso éditoriale. Mais le prince, tosola yango jour mosusu. Tokota mamo na likambo oyo mpe surtout eshokaki nga makasi. Nayebi te so eza esprit Wenge. Tomoni Sele oyo azoclashe, automatiquement toyomona mpe. Te, basele ngai biso, basele osaya baingrat, baa bato moko boye, ingratitude na ye yango omona aotambolaka vie na ye bongo. Biso oza na rien à voir na Sele. Sele oyo akoza jamais na rancune na président na biso Werrason, bakozala rancune te. Loba eza buzoba na ye ke oyo omoni kosila na ye, mpasi na ye, akenda Poto kuna koluka, ezosimba te. Donc epesi eske opalpite, alingi aretourne yango so mpa epai ya président Werrason. Ok, bato tu bayebi ke président Werrason asalela ye déjà ebele. La preuve en est, tu le sais très bien ke lelo oyebi Sele oyo na kati ya mboka oyo, papa lupango mpo na Werrason. Normalement. Donc père de jumeau français mpo na Werrason, oyebi yango. Ngai na Sele oyo tolingi nzela moko, tokende mpoka, toke Braza. Ngai nalingi mama na Fatu oyo papa aza italienne, Sele oyo alingi mama mapasa. Zo comprendre, ngai naboti na Wenge, Sele oyo abota na Wenge. Mwasi nalingi na 2003, nake kobota na ye na 2006, Fatu oyo lelo aza na voyage, aza na 12 ans. Donc Sele oyo mpe aboti na Wenge. Donc biso tu toza bato moko boye. Moni ndenge président Wera azwa biso, donc bavie na biso zompa topasi yango na Wenge, malgré ngai lelo na président ye akenda. Donc ndenge akei, Sele oyo asala vie na ye, atika koloba mabe ya kombo ya Werrason, mpo na famille ata motu moko amemaki ata mbandaka azalaki. Bongo Tutu Kaluji nde asalaki émission wana, abimisi bavérité ya Werrason. Werrason abanda kofuta bamusicien bien te, Werrason abanda kosala mambo autrement, Werrason aza jaloux. Donc on dirait eza esprit Wenge. Est ce que Tutu Kaluji, Wera oza jaloux le papa quoi? Parce que Wera ye mo moto azwaka, aya na ye na BCBG. So moto azwi, akoti oyo na kati ya orchestre, aza jaloux ne papa quoi? Ce sont des musiciens ratés, bamusicien basila. Il faut comprendre, eza jalousie, basila. Yo obeta lisola Tutu Kaluji ya mbongo, alingi naloba komba Wera so mpo papier akoya, sanga akoya to barépondre nga azwa actualité. Yo mo oyebi te ke Tutu Kaluji ye mo asala orchestre, yo oyoka ata disque na ye, eh? Tutu Kaluji asala disque, ata membre ya famille na bango aboya kondima kozwa ata CD. Ye moko nde ayoka yango, nde azwa na studio, akiotia yango na sambeto. Orchestre ya pasi ya ti batanga bakoma wawero. Yo mo ozomona basali ba orchestre esimba te. Yo te, Tutu Kaluji akoma kosambela. Oh, mon frère. Okoma frère, oyebi yango esimbi te. Ntina ndenge aye kozonga epa Papa Chéri, alingi sikoyo andoflatter Papa Chéri ndenge azongi. Mais Papa Chéri ayebi ke c'est un infiltré. Soki Werrason apanza orchestre na bino, oyo olobi ke apanza Wenge, bolongwa bino tu, botika Werrason asouffrir. Bokenda bino tu 17 personnes ya BCBG mobimba, bopanza na ndenge nini? Wera ayaki so opanza orchestre wana, tuna ete Wera ayaki so opanza te. Nde bakenda bango tu balongwa ya mibengi ya fa Chéri, ya Papa Chéri, balongwa ndeni bango tu na balempela, balongwa bablaise bula, balongwa balema kaba, balongwa zongo batutuka lui, bango tu balongwa te. Omoi te, c'est un aventurier total, tintin mondial, aventurier total, zongo point mondial. Donc c'est-à-dire azoki nga betale oyo mo boye mpo bato baluka bayoka ye. Or ke so olandeli ye, aza mama na infiltré. Azoki nga flatter Papa Chéri. Papa Chéri ayebi ke Werrason, c'est mon ami oyo towuti ne de souffrance, mpo babien oyo Wera asalela Papa Chéri, Papa Chéri akoboya yango ti. Yo oyebi bamama na guerre ya Papa Chéri na nani, mariage, babimisa mbongo boye, Werrason akobeta boye, akobeta. Mais Tutuka Luja abeta beta mariage ya mama Mida, oyebi babeta. Sikoyo ye afa Chéri, sikoyo ya nini? Moki aza faux petit ya Papa Chéri. Donc Tutuka na nde ozongi, yeba Papa Chéri ayebi makambo nyonso, abosana te. Donc ti ozongana na nde ozobwaka na nde ozoyemba, ye na motema azokanisa petit oyo mama na aventurier monde asanga buzoba. Papa Chéri aotiki kaka asalaka. Asalaka mpo azoluka vie. Eza eloko eza te, baluki ake bapoto, eloko eza te kuna na poto. Kuna mosala eza te, échafaudage esimba te, akwei 15 fois, bato ya poto babayi koyamba ye. Yango moni sikoyo abi naluka vie na nga, zongi awa. Donc c'est à dire que bo biloko mosusu oyo moto aobeta, bocomprendre, c'est un tintin mondial, aventurier mondial, alingi akosa bato. Est ce que na Congo tutukali okoyo kosa bato mpo na Werrason? Nani yango ayebi te? Yo oza moto, oza journaliste ya monene, opesaka information epo oza na internet. Zonga, kota na YouTube, beta émission ya suka oyo fonde ya Wenge, Didier Masela asalaki ntango abeta histoire ndenge esalaki bakabwana. C'était quoi? Alain Makaba auti ozwa mbongo epai ya Mese Simo, ntango aye nango mbongo ya disque oyo ya Papa Chéri ebetamaki. C'est à l'époque là nde bayaki na idée fo babengana Werrason orchestre. Bake kosolola na Didier Masele qui était le fondé, fo tobengana Wera. Didier Masele: "Ah masa, touti ne na pasi epo aza wana mwana bebe azobokola, tobengana ye wana." Boti exaucé. Bato ebele baya na ignorance place. Wana beti exaucé, bayebi te Blaise Bula aza, Didier Masele aza kadia. Omoni soki kombo kadia ebima wana, oyoka basebo te wana bakadia, ozo comprendre, ebima wana. La preuve, basalela idée na bango mpo na koluka baéliminer président Werrason. Ndenge bakendaka, président Werrason atikala. Zonga na intervention rapide, aloba eloko mo boye: "Tu peux me quitter, mais sache qu'un jour l'avenir me donnera raison." Ciao. Lelo avenir epesa Wera raison. Il est le seul leader ya Wenge depuis bakabwana oyo abimisi bana ebele, c'est Werrason. Bino tu boyebi yango. Oyo so tokoti bar nyonso sikoyo, bamise bandi kobeta oyo bana Wera, otala boye, bayebi yango. Werrason alobaki: "Balingaki na bambambati mpo bosekanga Wera ye, balingaki na zinda mpo boti." Ayemba yango parce que boyebi ke batikaki ye na pasi. Na yo mpo oyebi ke batika Wera na pasi. Bango balongwa après 2 semaines, bakemba mwa poto Bataclan, parce que y avait contrat ya Bataclan. Bakenda contrat, bamibengi bana mindele, ozo comprendre. Mais tala lelo Nzambe azalaka ndeni. Omoni frère Patisi aba, soki olobi likambo ya mutu, suka nango tia virgule, kotia point te, mpo ezalaki epa Nzambe. Makanisi na bango ezalaki ya Nzambe te. Yango Satan na Jésus to bakutani, Satan ameki komeka Jésus, Jésus ese: "Arrière toi Satan, tes pensées ne sont pas des pensées de Dieu, plutôt que de l'homme." Makanisi no eza ya Nzambe te, eza ya mutu. Donc oyo bango bakanisaki Wera obama mbati, mais lelo Nzambe aprouva bango le contraire. Tala Wera lelo, omoni esika jalousie ekomi. Donc comprendre, bamusiciens tout basila, eza jalousie ya Werrason. Lelo nde bazomona ovanda, Werrason aza na eloko aprouver na kati ya mboka te. Werrason asali makambo oyo so bando boya Werrason, yo mo oza tintin mondial. Makambo Wera asalaka, ato bando bamabe, Nzambe ya likolo aotala prière ya bato oyo. Wera lelo azolia na asala nini na baorphelinat. Wera lelo azosilisa bachômage mosusu, azosilisa. Wera azoaider combien de personnes? Bato wana oyo bazwi bamisala, oyo moto azalaki orphelin, Wera asali makambo boye, apesi ye mosala. Lelo Wera so a des contrats, oke na bachalina, oke na banini nini, otali babiloko nyonso, atia bajeune bozosala mosala. Oyo moto azalaki kuluna, matika macheti, ake koluka vie, akomi kofutama. Sikoyo Nzambe azomona baprière ya bato wana tu. En tout cas, Nzambe epambola mutu oyo yo ata obandi koloba buzoba na yo, Nzambe aotala yo te. Donc c'est-à-dire, il faut comprendre, tous les musiciens oyo bazoloba mabe ya Werrason, ce sont des musiciens ratés oyo basila kala na vie. Sikoyo bani babanda kokóma na nkombo ya Werrason. Wera abeta masolo na bango te. Basalasala baorchestre awa, totika oyoka lisolo na bango te. Tutuka Luti asala orchestre, ata na Matadi Kibala abeta te. Ozo comprendre? Est ce que pour t'apprendre, est ce que oyebi ye Tutuka ete asala orchestre, Robino Mundiba azalaka musicien na ye, oyebi yango? Ah bon? Oyebaka yango? Bazala musicien na ye. Oyeba yango? Lelo sikoyo. Ah, na prendre sikoyo Robi Mondiba ye na maison, mais asali kaka vocal, akomi leader. Ozo comprendre? Miel de Son, oyebi azali musicien ya Alain Mpela na maison mère. Miel de Son ayemi na maison mère, yo wana akomi leader, asali orchestre. Ozo sentir? Donc c'est-à-dire que na maison mère toza na Werrason na formateur ya baleader, parce que lui, il est le leader des leaders. Ndeti ngai aza boye na leader. Ozo comprendre? Donc président Werrason abimisaka biso baleader déjà, po ye aza leader des leaders. Nalobi naza leader. Quand on parle du leader, nakoza mpe na ekole ya bato na ngai na formaka ya baporte parole na notinda bakende orchestre boye, kende orchestre boye. Suis leader parce que naza porte parole, naza leader. Ebongo tokototaki na mwa moke oyo boko mpe intéressé yanga mpe mwa ndambo. Auguste Mopenda aleki na baémission, alobi ke ye abanda opesa Wera banzembo, abanda otekela Wera banzembo ebele. Wera yemba, ye moto akomango. Bogisi Bompema otekela Wera nzembo nini? Ye mo asala orchestre, akomi oyemba tout est vanité. Nzembo awa atekela Wera yango wana asala so ye aza na banzembo awa nde obeta banzembo na ye. Mo ete akei na poto, akomi kombata. Bokokota kopa bakombata, bakombata baza bato ya mayele. Bino bokanisaki combattant eza kaka navandi kaka boye. Combattant bana cope na bao babata mayele, bazodefendre cause na bango. En tout cas, bandeko na bacombattant, na respecta bino makasi. Bokotisaka bato na loyenge te. Bato mosusu bakomi kaka tellement kota misike esimbi te. Ntango aya kuna na poto, eloko eza te, mosala ya te, mokanda eza te, nakomi combattant mpo baprotege ye. Moi ko bamisie komi nini mpo baprotege nga, nakoma combattant. Ok, combattant to babandi kobundela kicombattant na bango, bazalaka te. Bango tu bacombattant bazalaka na Kisasa, bazalaka contre bino. Lelo bakomi mpa na bino, balingi base bino bocouvrir bango, bolinga bango te. Bokisi nzembo nini akopesa Werrason? Apesela mokolo nini na Bukavu be Tanzanie? Bon, ye moko na aza musicien, so aza banzembo apesa, abeta yango, esa succès. Bato yango baobeta baso baza mpe na poto, bafinga Werrason. Tous les basala minene oyo bawera babeta, basala baévénement, tomona bapapa chéri, tomona bavie bakofi, tomona bavie bawaze kwa basala yango ya minene, ti lelo mpe ekufi te. Zénith eya na poto, Olympia eza na poto, Bercy eza na poto, Palais de Sport eza na poto. Baloba biso obeta te. Bino bawa na poto, toyoka mpe peut-être ke Bogisi abeti Olympia. Est ce que yo ozomona musicien yango moko atya makele na poto esi abeta sala yango? Depuis totika obeta, oyoka su bakomba basala wana. C'était baleader na biso baWerrason. Ozo comprendre? Bato banda so baye babeti Wera obeta na Zénith, papa Chéri obeta na LC, vieux na biso Kofi obeta peut-être Bercy. Ozo comprendre? Vieux na biso Wasekaki abeti Zénith. Ozo comprendre? Wana nde ozoyoka ke basala wana ezalaki, mais bango bazoboya baprésident Werrason oyo babetisa bango na basala minene wana. Bango moko mpe basala baorchestre, bakóma mpe na baorchestre, basala yango eza nango wana, bazalaka mpe na poto, bobeta tatu nini. Message eza lakise Bokis Bopende wana, maloba ya Pi Roger ya Papi le Prince. Papi le Prince, tokomi. Bogis, en tout cas ya pasi ya mwasi ya misiki esimbi mutu te. Omona mutu akoma mutu ya bilobaloba. Yango nalingi natuna, koyoka bato nyonso tu balobaka makambo ya boye mpo na Werrason, oyo eza peut-être kodiminuer valeur na ye devant masse. Bato ebele bandandaka ye Werrason, aza na bafanatique partout e yo oza proche ya Werrason, esalaka yo comment? Sele yo Tutu Kaluji, Bogis mpe abimi lisusu, esalaka yo comment étant porte-parole ya Werrason oyo azali lelo leader ya monene, oyo mpe azali futur député? Ouais, ngai en tout cas, honneur na nga ndenge mpe nasambelaka Nzambe. Omoni mutu oyo batakaka ye ezalaka moto aza na toile. Donc omoni ndoki mosusu oyo aluki yo na butu, azwi yo te, na moi akoma koswanisa swanisa o. Ozo comprendre? Aswanisa swanisa mpo okota na kopi na ye. Yo sikoyo so omoni président biso Werrason, ata bato bafingi, alobaka te, akota kope na bango te. Bazolukela omo akota kope na bango te. Donc c'est-à-dire bayebi ki ya étoile moko boye, c'est Werrason. Donc soki na capte ye nde bakoyokanga, soki na capte ye te, bakoyokanga te. Donc omoni bango ti balobaka na baka na besoin bayoka bango. Omoni ntango balobi, omoni te oyo oyambanga mpo Papi aloba. Ntonga na orépondre, ozo comprendre? Bango sikoyo susi na bango wana, yango kalami te mpe na bando répondre esu bato te, mpo bazoluka nafula bango, mpo kofula mpe mutu yoyebi baofuta mpe, baofutanga mpe droit te mpo nafula bango. Bazoluka nga nafula bango pamba. Petit na nga gelon na couloir atekela esenga vie na nga papier le point kofula bango te. Ata répondre te, il faut pas, il faut ne ko recadrer, koyebisa bango vérité. Oyo kasi oyo naza droit de réponse sur le porte-parole de Werrason valable, zompane. Donc naza nde omoi tomonaka papa na biso la mère, mene naza porte-parole gouvernement oyo ya papa na biso Kabila. Donc moi aussi suis le porte-parole ya Wenge Musica Maison oyo ya Werrason. Donc mutu nyonso akotake Werrason aza na droit oyo osa droit de réponse. Donc on asali bango le roi droit de réponse. Donc baza bato moko boye, biso tozelaka Nzambe nde afuta président Werrason, tozela moto ya mokili te, zompane. Nga nazwa conseil mo epa mama na ngai, mama Cécile, la grande dame, ayesanga: "Papi, kosala motu bolamu, kozelaka te bazongisa oyo bolamu, zelaka Nzambe." Mais eza na adage mpe ezoba: reconnaître la valeur de l'autre eza arme moko elibéraka na vie. So ozondima mutu oyo omoni mbula ebandi, azwi parapluie na ye, apesi yo mpo koma wana sipa, ozwa car mpo kende ozwa coopération moki ya 1000 $, reconnaître mpo ntango ozwi yango obangaki mbula, mais moto apesaki yo parapluie na ye. Voilà. Merci beaucoup, Papi le Prince. Tokomi vraiment na suka ya numéro na biso ya lelo. Oloko obi ozokende boulot na ozwa mpenza ata molai te. Mot de la fin na yo eza nini par rapport ya émission nde eleki, et puis par rapport ya makambo nyonso to olobi na baye nyonso to balobaka mpe mabe mpona Werrason, et puis opesi bango droit de réponse? Je pense que message eza lancé, parce que biso tolandamaka mingi. Papi le Prince, mot de la fin na yo eza nini? Bon, mot de la fin nanga mpona émission oyo, parce que nga nakufi te, mais mpona émission oyo eyaka tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison Mère. Donc kala mingi te bozwa siko Formidable. Formidable. Donc, Formidable yango siko bofete nango, bobina nango na bafeti awa. Donc ezoya vraiment. Donc bambongo tu bobombaki ezala toujours na kati ya Kisangala, parce que ndenge ebima sikoyo. Donc comme d'hab, chaque mardi, mercredi, jeudi, toya bongo na Zamba Playa wana, esika le roi de la forêt akutanaka na public na ye. Et puis désormais chaque dimanche tokomi bongo na chez restaurant Mama Rosi na Gombe, juste na place des évolués wana, bokuta biso. Nabosani album Contrôle euti kobima awa ya ndeko na bino Fally Ipupa, o apercevoir ndeni? Na nde? Contrôle, album Contrôle ya ndeko na bino Fally Ipupa euti kobima. Banzembo toyoki, abeti barumba, asali barumba bien. Oyoki yango ndeni? Orecevoir yango ndeni? Bon, en tout cas lukuta mabe te, ngai nayebi ke Fally Ipupa abeta deya misika ya kitoko. Donc nayebi ke abeta misika ya kitoko. Donc omoni nga, eh? Donc nasalaki pa président Werrason, nayebi bato babetaka mpe misiki. Fally abetaka deya bien. Donc coup de chapeau. Onga mo daye kutunaka nzembo moko boye nalingaka makasi, nzembo ya Fally mo nalingaka makasi. Donc ye nalingai na nzembo moko boye ya makasi, donc nalinga yango wana. Ta tuni bato nyonso tu bayebi soki batiango na basoso abangaka moto te po abatela ya ye bapoussin. Donc ntango moko aloba soso abangaka mo mpo batela ye bopo boso, ngai Papi le Poigne nabanga yo nani? Ngai Seigneur Jésus. Donc tuka coup de chapeau na Fally Ipupa. Donc nde eza kaka bato tu baa na besoin Papi le Prince wana, abenga nga, apesaka conseil. Numéro na nga boyebi, code na biso okobeta +243, obeti déjà komba mwana nga plus ya Wuli Musheni, 97 067 16 44. Donc plus ya Wili Musheni, 97 067 16 44. Na profite na occasion napesa bambote na bato basoutenanga nga. À commencer par mon grand frère propre, archevêque Bem Lobobo na Paris. Archevêque Bem Lobobo na Paris, courage na ndenge ozomotive lelo bajeune nyonso na poto bakende mosala. C'est ça vraiment, idéologie ya bien. Napesi mbote na Kandi Tuse, vraiment asalanga. Pourquoi pas na ya Wuli Penze, mes grands frères propre, Basimani Kinganda, mon ami Titi Kayemba, faire des millions. Napesi mbote na ya Garin Kumbu, grand frère na nga na Belgique. Napesi bambote na ya Roger Mvumbi, pire vie na ngai Rachel Gina la poétesse, vie na Bob Kinzondo. Napesi mbote na Caleb Lola na kati États-Unis. Napesi mbote na Dieudonné Mulebe, Mr Cash. Napesi mbote na Dollar Dollars Biaku. Pourquoi pas na Jolivette Samba, la princesse de Bordeaux. Jolivette Samba, makambo esimbi te, Sambale, eh? Jolivette Samba. Napesi mbote na Epiphanie, eh? Moyeni, napesi ye bambote makasi. Le boss Likem Akengo, nabosani te bamituka ebele. Napesi bambote na Lulu Ilolo le célèbre, nakobosana yo te. Pourquoi pas na DJ Geneva na Paris. Pourquoi pas na voir Papi le Prince na mosika, bambote makasi. Rosni Gisha na kati ya Geneva, napesi yo bambote. Honorable Lutumba na Paris, honorable Lutumba, makambo yango tosololaki. Honorable Lutumba, naozela kaka yo, oyebi age. Président Don na Lille, ta namoni président Don na Lille, namoni Ben Mukasha Molombola, nabosani te Blanche Made, Blanche Made na kati ya Londres. Pourquoi pas na Yves na Londres, Yves na Londres, pourquoi pas na Oscar Okwangu, nakobosana yo te, Semi Banza na kati ya Paris, Claudine Liwala.